Bonjour, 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 bonjour mes chers compatriotes. Bonjour Bana Congo, Botikana Bonsanan Kamara. Bonjour, bonjour Bana Congo, bonjour les amis du tiers-monde, bonjour les résistants, bonjour les combattants. Vraiment félicitations à tous ceux qui se battent. Pardon, j'arrive, hein. C'est un bruit. À tous ceux qui se battent pour la libération de leur pays. Donc, Bino Nyonso, merci, na Bino. Et je viens présenter mes excuses à ceux qui donnent, ceux qui contribuent, hein, en donnant leur chaîne, leur temps pour nous les résistants, les 92% des Congolais, que nous puissions nous exprimer, que tout Korakoloba. Vraiment, merci na Edim Kai. Merci na papa Jean-Louis à Chicago. Vraiment, merci na Bino Keboti, média na Bino à la portée de tout le monde parce que vous invitez tout le monde. Vous n'invitez pas seulement les gens de la... Oh, il y a combattants, résistants. Vous avez mis votre média, vos chaînes au service du peuple congolais qui veut s'exprimer. Donc, vraiment, merci à vous. Merci mon frère Edim Kai, je m'excuse, on n'a pas pu se présenter, émission na yote, mais vraiment je te présente mes excuses. Je suis désolée que ça n'a pas pu se faire, mais je t'expliquerai en privé pourquoi j'ai pas pu me connecter et être avec vous aujourd'hui. Aujourd'hui, nous sommes le 1er mars 2020. C'est Maman Olga Mobundenabino, Maman Olga des États-Unis à Los Angeles. Quand vous me voyez, c'est que nous avons des messages, nous avons des informations, nous avons des nouvelles à partager avec ce peuple congolais-là, avec ce peuple que nous venons motiver, ce peuple que nous venons sensibiliser, le peuple que nous venons conscientiser. Donc, Maman Olga est là pour vous. Mobundeli Nabino. Mobundeli, à peuple congolais, Mobundeli à 93, il y a 92%. Botala kaka 8% ezoko torturer population congolaise, 8% ezoko sala que batoba le Congolais vit dans la misère, dans la mendicité. Et moi, Maman Olga, je vais être là, Natala Kabino. Donc, on ne parle pas. Mais moi, je viens vous mobiliser, la jeunesse congolaise. Les mamans qu'on viole à longueur de journée, les mamans à qui on fait du trafic d'influence, la jeunesse à qui on a privé les rêves. Donc, Maman Olga Mobundelina Bino na zali wana na bango na kotika bango te. Nga nazana bitumba na bato misusu nazana bitumba na ba gouvernement wana oyo bati le pays par terre. Ceux qui ont piller notre pays, ce gouvernement qui gouverne en intimidant. Donc moi, je suis avec vous et je ne vous lâcherai pas. Nako lâche binote. Hey. Pokasa que nayaki tumbo na kota ki luto pour na aventure, na kota ki luto pour na aventure te, na kota ki luto makile kotanga. La façon dont vous faites, vous tuez les gens au Congo, la façon dont vous versez le sang du peuple congolais, et c'est comme ça, vous versez le sang de Maman Olga, mais Maman Olga va continuer à parler, et je vais vous indexer. Vous avez les armes, moi j'ai la bouche, j'ai les insultes. Donc, ngai bino bozuba mindoki, moto na moto azala na ndenge na ye oya koki ko bundela mboka. Donc, biso tokena ngana Maman Olga na okena na ndenge wana. Lelo likambo beminga ndenini. Ayebisa bino mama moko ya Allemagne wana oyo azokoya kofinga Bernard Purungi mobundeli ya 92%. Mama wana oyo atiaka balacre oyo atiaka bacre bapeinture likola na liboso ya elongi aya kofinga
aya koloba que Bernard Pungé azali franc-maçon. Donc yo pozali franc-maçon. Yo monaka ba franc-maçon ya bato mikolo bisika nyonso, monaka ba mystique ya bato esika nyonso. Yo moto ozali, yo monaka ndenge osedekoraka elongi. Ezali nde banganga moto basalaka ndenge wana, bato ya mystique moto bazalaka ndenge wana. Tu babimi na poisa, yo moto bimi na poisa ti. Yo moto binazi na yiko solola nde na mama wana ya Allemagne wana. Oya monaka ba franc-maçonnerie partout. Oya monaka ke bato bazali wana, oyo babimi na poisa. Yo moko bimi na poisa mama. Yo moko bimi na poisa. Bernard Pungé azali wana pona ko sensibiliser peuple congolais. Bernard Pungé azali wana pona ko sensibiliser le peuple lésé. Bernard Pungé azoko déranger bino. Bernard Pungé azali lokola puce na kati ya banzoto na bino. Azali lokola puce na kati ya bamakolo na bino. Yango wana siko bokomi kotinda bato kilikili ba attaquer ye parce que bolingi bo distraire na kati ya combat na ye. Mais Bernard Pungé aza na temps ya bino na ko répondre bino te. Bernard Pungé aza na temps ko répondre bino te. Bernard Pungé azobundela ni basi, ni mibali, ni jeunesse, ni je sais pas, Bernard Pungé azokobundela peuple congolais confondu. Bernard Pungé azobundela peuple congolais. Donc nga nazolobela na boye bazokobundela la vraie résistance. Ceux qui sont en train de se battre auprès de 92% qu'on a lésé. Pas vous. Oh bozoya kasoki ba pesi bino mwa ba matabisha bana bo vandi wana pona koyaka mena bo détourner combat na bino bozolunga ko détourner Bernard Pungé na musala na yazo sala ya sensibilisation na musala na yazo sala zo ke ko talela bino na ba lupu na bandako na bino. Alors sikoyo bozo ko recevoir ba mbongo bozo recevoir ba corruption partout boya ko attaquer comme ça bo détourner na combat na ye ozali boma yo mwasi wana ozali boma yo moto bimi na poisa répondre ngai ko répondre Bernard Pungé te répondre ngai ko répondre Bernard Pungé te. Donc soko kanisi ke obimi na télé vrai mystique ezali yo omi monaka yo na kati loko osololaka omi monaka yo loko o se présentaka na ba caméra na yo hein ba peinture oyo tiaka na elongi wana eza ba peinture anormale oloba que Bernard Pungé aye ko kemonde aye ko sala mabonza. Bernard Pungé aye ko demander collecte ya etumba. Soki oyebi yango te soki buzobeleki yo tellement na mutu que oloba ka aye ko sala mabonza. Un combat ça se bundamaka te na poche ya moto moko aye ko demander na ba 92%. Si tu ne veux pas donner, tu donnes pas. Si tu ne veux pas donner, tu donnes pas. Qu'est-ce que tu crois? Hein? Aye ko bundela sasunge ko léser peuple congolais azoko piller peuple congolais na mbonga contribuable. Et bon ce qui Bernard Pungé aye ko demander na peuple congolais bo contribuer comme ça to mosala na biso ke de liboso ya yo nini ya yo nini ya yo nini ozali boma na mutu na yo soki basi balalala yo na kati ya gouvernement wana babotisa yo bana sikoyo boye tu ne sais pas quoi dire, tu viens parler de Bernard Pungé. Occupe-toi de tes oignons, tu vois. Occupe-toi des oignons. Nga na lobi que moto nyonso akoya ko telemena vrai résistant. Obiso tozo bundela dans la vérité. Na ko telemela ye. Et moi, je vous dis que je ne suis pas une politicienne. Naza politicienne, nazali activiste. Donc, tout ce que je peux utiliser pour vous attaquer, je vous attaquerai. Donc, vous avez les armes, vous avez de l'argent, moi j'ai les injures. Que l'habitude est une seconde nature. Moi, je ne suis pas née impoli, je n'ai jamais insulté les gens, mais j'ai commencé à le faire, j'ai pris cette habitude parce que je me dis que c'est mon arme pour vous attaquer, c'est mon arme pour aller au fond de vous, pour vous
toucher na kacha ba moelle épinière na bino. Yango wana ngai nazoyaka na bainjure mama na nga na tata na nga babotanga na bainjure te bo bakoli na nga bayebi ke nafingaka bato te me nakofinga bino oyo bozokonyokola peuple congolais wana bamama Zando bamama Congo jeunesse congolaise maman Olga Mobundeli na bino maman Olga donc bolanda bo bazokomema biso na kati ya badistraction ya pamba wana te yo mama wana osali lingomba na bino bosali lingomba na bino ya ba na Europe kuna comme ça boyaka ko attaquer ke biso ba résistance ya Amérique boyaka ko attaquer ke Bernard Pungi oyo azoko bundela peuple congolais wana bosakana te bokokoka biso te bosakana na biso te bokokoka biso te po tokotikela bino ntongo wana te nga mama Olga nakotikela bino ntongo wana te nakotikela bino ntongo wana te parce que peuple ezokosouffrir wana ezali peuple ezali 92% oyo baboyaki Denis Sassou Nguesso. Vous venez, tu viens t'acharner sur Bernard Ponge, acharne-toi na bo babotisa yo bana na nani kuna acharne-toi sur ceux qui sont en train de piller l'argent du pays. Bernard, il y en a Bernard Pongi, nous ozoluka lukanini. Ozoluka nini. Bino nyonso na France kuna bo telemeli bo yaki na bino etumba na loyenge, vous êtes rentré dans la lutte pour vous faire voir, pour qu'on puisse parler de vous, et puis maintenant vous avez vu une personne qui est en train de déranger le pouvoir, et pouvoir azoko corrompre bino comme ça, vous yaka ko déranger na etumba na ye dans son combat, dans sa lutte, vous êtes là à venir l'indexer. Bon mona Bernard Pungi na kacha na kacha gouvernement, c'est pas parce qu'il est babembe que maintenant azalaki famille ali suba, c'est pas parce que azali moto le nyari que azali famille azoko attaquer batati mabialate, azoko attaquer batati mabialate. Ta yo mama Allemagne wana soko li ba saucisse au lait ba saucisse soulé yo koya ko tungisa biso na kati etumba na biso wana te koya ko tungisa biso na kati etumba Congo te parce que le peuple congolais qui est en train de souffrir, tu n'as pas à perdre ton temps à venir parler à venir t'attaquer sur Bernard Pongi. Attaquez-vous aux gens qui sont en train de piller le Congo. Attaquez-vous aux gens qui sont en train de humilier nos parents au Congo. Attaquez-vous auprès de ceux qui ont rendu le Congo à genoux dans la dérive. Oyango ezali. Mais boyaka ko s'acharner na makambo na bino azala formation ya yo nini. Azala formation ya yo nini. Yo mona ke yo zali net yo. Yo mona ke ko zali net. Oya ko loba kombo ya Bernard Pongi, oya zoko bundela peuple congolais. Yo ozali lokote yo. Donc yo kansi que personne qui ba temisi basi ba temisi oya ko bimisa biso monoko et comme rose lokola libata zoko bimisa matufi partout na kata le pango à Congo oya ko finga Bernard Pongi yo za nani. Information ba bimi na poissa. Yo moto bimi na poissa imbécile. Yo moto bimi na poissa. Obimisaka bato obimi na poissa donc yo komi nani yo moto komi nzambo monaka ba voyant omonaka makamba bato partout mais soko monaka ozomona que Bernard Pongi azali formation yo moko poza na kati ya formation na yo na Bernard Pongi soki balobi moto aza na makamba mystique eza nani yo moto aza na kati ya makamba mystique yo moto aza na kati ya makamba mystique tala ndenge osonkombraka. Donc pour oya koloba makamba Congo il faut laisser au son combo comme le kola nganga moko féticheuse oza le kola nganga moko donc yo pe vraiment soki bati yo balobi que motaza na kati ya mystique bakoloba kende Bernard Pongi motaza na kati ya mystique lingomba na bino bozo ko sala na Europe kuna boyaka ko attaquer que Bernard Pongi boyaka ko attaquer que bendini boyaka bozala contre bato etali biso te biso tozo bundela peuple congolais tozo bundela la jeunesse congolaise tozo bundela oyo bazoko mona vrai intérêt ya Congo que bakotika intérêt na bango bakotika terre na bango mabele na bango na maboko ya Denis Sassou Nguesso. Alors toi si tu n'as rien à faire nazoloba na yo nazoko peser ba monanga te nazoko peser ba monanga. Si tu n'as rien à faire,
toi na bato ba botisa yo mwana oyo ba komisa yo na Allemagne. Yo zo sani na Allemagne. Dis-moi d'abord, ozo sani na Allemagne. Yo zo sala nini na Allemagne. Zonga na Congo kendo bundisa bato na Congo kuna puisque vous pensez que vos alliés ba franc-maçon te. Nga siko na lobi que nazali franc-maçon bon siko ya yo nini. Nazali franc-maçon mais nazo ko bundisa bo baza na nani yo. Ya yo nini. Ya yo nini. Yo mama wana. Hein? Ba descend au la biso ne longi wana. Au commande kola école des arts. Hein? L'école ezala ki na côté ya mungali kuna o ba sala soki ba peinture soki ba nini. Donc au kanisi que biso ne tumbo to yaki pona kotala ba peinture no tchaka ne longi wana. Tala zoba mususu mwasi donc akaliso ka vandi wana. Bosali lingomba na biso na lingomba na bino na babob ebaka na boye bazali soki wapi pona koya ko bundisa Bernard Pongi parce que bozo bundisa pa azo tungisa bino ti bozo ko tungisa ye po bozo ko attaquer po azo ko tungisa bino po azali pilipili na kati ya bilia na bino yango wana bozo linga ko distraire pe Bernard Pongi te po ayebi cible na ye boko déranger na kati tumbana te ayebi cible na ye cible na biso ezali nde ko libérer Congo cible na biso ezali nde 8% il faut kende cible na biso ezali nde Tibota Ndumba wana il faut kende oya atekisa ba amilalisa na ba garde du corps nyonso ya la présidence ye il faut kende oyo mobali na ye asisi mbongo Kongo na kotiaka ba yombo na motu il faut que de biso ni pour etumba na biso ezali nde wana etumba na biso ezako ya ko perdre temps na biso na bino te soki bovandi wana bozwi ba 5 minutes na bino bozwi ba 20 minutes na bino boti ba micro pona koya kolobela moto yo a gouverner même pas na Congo. Bernard Pongi c'est un ingénieur yo yebi boyebi tina ingénieur aux États-Unis. Boyebi valeur ya ingénieur na États-Unis. Bernard azo bundela mboka Congo na mbongo na ye moko. Bernard azo sala makambo nyonso to oyo azo sala ton ya azo pesa wana ezali ton na ye, ezali ton kwa ko vana na famille na ye, ezali ton kwa ko enjoy na libota na ye. Bongo bino boya bimaka wana bosali bali nani na bino bali kopa na bino oyo bazoko ya ko bazoko kosa bino na bambongo na bino moko bazo kosa bino na ba bilia nganda bazo kosa bino na mwa ba pelle forte soki na ba nini boya ko tala bo perdre temps na bino na Bernard Pongi te oyo aza na vraie résistance à indexer Denis Sassou Nguesso oyo aza na vraie résistance à indexer Tibota oyo aza na vraie résistance à indexer gouvernement. Bo indexer bango wana o baza na kati ya gouvernement bozoko ya ko indexer même ata bo indexer nga maman Olga na États-Unis awa nazo bundela Congo boloba ke nazali féticheur boloba ke nazana franc-maçon boloba ke na sala soki nini etalinga tenga nazo bundela jeunesse congolaise nazo bundela ba maman bazo ko violer tous les jours nazo ko bundela ba nani nazo ko bundela ba papa o bazo ko humilier. Toza na ton na binote biso vraie résistance toza na ton na binote bomona soki botangi bosimbi kombo moto moko na kati ya résistance te maman Olga ya ko répondre ka binote bosala ba récréation na bino kuna bosala ba makambo na bino mais soki bosimbi kaka oya nga moko o tozoko bunda makambo ya Congo ngana ko telemela bino pe tozongi bino boza mitaka donc bokanisi ke nga siko na koyoka soni na kovana mutaka na bino nga basi nasi na koma mutaka kala donc bokoki kofinga na bino ndenge bozali ba mama oyo bazoko violer o bazoko violer bango na bilamba bazolongola bango bilamba. Moi je me sens comme ces mamans là et Bernard Pongi azobundela ba mama wana que ces mamans là un jour soient fiers de leurs enfants, que ces mamans là soient un jour fiers de ce que elles de leur vie. Bernard Azali, que Bernard Azali contre les femmes, contre moi si Nazali na côté résistance wana. Nazana kata résistance wana.
Alors, donc, beaucoup ça va trafic influence na binote yo mama wana ya Allemagne wana ba peinture na yo wana otiaka vona no leka na ba vidéo ki nani ko bambela biso ba peinture hein pendant décoration na yo ya elongi wana toza nango besoin te et décoration na yo elongi wana soko lingo sala ngo finga bo ba gouverner mboka mais ko simba moko na biso te parce que awa nazali moi poli parce que soki me ko continuer soki omoko continue kaka na oyo na équipe na biso ya résistance nga mama Olga moto na kozwa bino na charge parce que moi je ne pèse pas mes mots, moi je ne pèse pas mon langage, moi je ne réfléchis tu vois ngai epa nazali awa naza te wana ke na pese mo na nga naloba ke lelo naza politicien bakobimisa nga bavideo na nga lobi naza na mposa kozala politicien te nga nazali résistante et activiste e nakotikala kozala wana mpe nakoutilize moyen oyo ezali na nga mpona bundisa bino nako utiliser moyen oyo ezali na nga mpona nabundisa bino donc yo mama wana soki ozokosonuye oza lisusu na bato oyo okoki koatake na kati ya gouvernement te tika biso tranquille nazokokebisa yo tika biso tranquille tika biso tomene etumba na biso ozoyoka tika tomene etumba na biso eza te eloko obimisaka bamiso na wana batalaka yo okanisi ko nga nazoloba na bino nga mama Olga naza na kanda moko oke mboka na nga ezali ezokende bato bazoko réagir te naza na kanda moko ke mboka na nga bateki yango na baétranger naza na kanda moko ke bamama bazali humilie naza na kanda moko ke bamama bazali bazoko viole bango jeunesse congolaise azose retrouve te balhôpital ezali ya kokangama na Congo moto congolais azoko se retrouve te na Congo congolais akomi kovivre lokola ndenge leo baza koloba bato ya Éthiopie bozomona bilongi ya bamama na biso na Congo bozomona bilongi ya batata na biso na Congo bozomona bilongi ya bajeunesse na biso na Congo donc ça ne vous intéresse pas vous venez vous acharner sur Bernard Pongi tala nazoyebisa bino nyonso ya Europe wana parce que j'ai l'impression que lokola bato wana ya gouvernement le bayaka babengi bino na banganda bomeli bolangwe on dirait bamasanga wana ebebisi bino mutu bamasanga wana déranger bino ale botelemi bokanisi ke bokokoya déranger biso oyo tozokobundela vol ya élection ya général Mokoko oyo aza na kati ya boloko pendant bazane azali wana bayibi élection na ye bayibi élection ya peuple congolais bayibi vote ya Congolais et bino bozoko yaka tala lelo naza gentil yo mama wana nana tangi kombo na yo te la prochaine fois omiyebi pe déjà naza pe kobanga yo te yo mama wana keba nazokebisa yo parce que soko moko oye lisusu na makambo ko attaquer ke biso ba résistant oyaka na makambo na biso makambo na bozobolo baka kobimisi bato na poisson obimisi na poisson obimisi tata na yo na libolo ya mama na yo ozoyoka nga obimisi nani na poisson oyo obimisi biso na nani oyo omonaka ke Bernard Pongi yaka koliaka na ndako na yo oyo koloba kobimisi na poisson obimisi na poisson na nini donc yonde voyante ozomonela bato oyo ke oyo azali franc-maçon oyo azali na bamystique oyo azali yonde yo mais soki ozali bongo donc bino mibale bozali bafranc-maçon soki omonaka baninga soki yo mpo ozali wana omonaka bafranc-maçon ya baninga yo ozali nini décoration salaka na bilongi na yo wana omonaka te ke yo moko epai yo donc osepresentaka wana osepresentaka lokola moto oza mystique soki bati yo Bernard Pongi bati bato misusu vrai mystique ezali nde yo donc okokoya kocomprendre bato baso soki olobi ke oyo azali na mystique ale bacomprendre yo nde nani oza zoba ya koloba nga mpe mama Olga naza na mystique ya koloba mpe nga mpe naza na mystique bazoba moko boye baza na Europe kuna
kosa bino na bambongo na bino moko ale bovandi wana soki bokomi na nzala boye bobimi na bamicro bobimi na bamédia ale bato wana baye bapesi bino bamemi bino na banganda ya France kuna bole bomeli bapelfort bomeli soki nini soki mpe babonganda bachinois bakomi osalela bino na la France kuna bomeli yango esili boya koderange bato na bitumba na bango aladi ya fu eza na bino liboma bozobela maboma bozobela maboma ou bien nini peuple jeunesse congolaise bo excuse que ngai nga mama Olga nazoya kobundela bino naza na kanda makasi mokolo bozo comprendre que mokolo Congo ekozala libéré na kokamata mafingo na nga na kotia yango na kati ya toilette na tire chasse d'eau ekei bokoyoka ngai lisusu na makambo wana te parce que oyo ezali nde revêtement ya colère oyo ezosala nga naza na rage oyo ke mboka na nga ezokende na maboka bapaya mboka na nga ezokende bato bazotekisa yango epuis bazoba misusu lokola bamama wana ya badécoration ya figure ya bapeinture na kati ya figure atiki nani mboka na ye atiki bo bazoteka mboka ayaka koloba makambo ya Bernard Pungi elongi lokola soki donc omonaka monokono wana lokola libata azokopousse banie na kati ya lopango ya Congo botala soki bato baza na kanda bazokobundela mboka botika biso tozobundela mabele eza makambo ya mabele eza makambo ya jete oyo ovandi ke oye osennuye oye ale osali eza makambo ya mabele toza na mabele mibale te mabele eza na biso ezali nde Congo soki bino bozali confortable lokola boza na ba-Allemagne lokola boza na ba-France na bo baza na ba-États-Unis boza confortable que maintenant nous on vit bien vous laissez votre terre mais les terres là où nous sommes ça ne nous appartient pas la preuve même quand on te donne la nationalité française on te donne la nationalité osali mbeba bakozongisa yo na mboka na yo ya origine bakozongisa yo na mboka na yo origine donc nga nazobundela mboka na nga ya mboka mes origines nazobundela mboka ya oyo epai nga na wuti epai ya bakunda motolu na nga boya koderange ke bato bino mpe bamisusu boza kuna bolobaka ke mamolga alobaka mingi mamolga naloba mingi te donc na kobundela mboka baba naloba mingi te donc naoya kotelema liboso na bino na faire passer message na solola na peuple congolais oyo bazokoleze wana na kibaba kwa na basini kwa na langage ya basini mais bato vraiment nazo comprendre que Denis ndenge mwana poro humilia bango mais moto moko baza wana bazotalela ngo te bazotalela boye bazokobundela mboka mais bozokamwisa bato mais nga pe le Congo je ne lâcherai pas le Congo nakobundela ngo tina suka le Congo donc ngai nayaki observer famille ya Denis Sassou Nguesso te nayaki observer boyo bazoko épauler gouvernement wana te nayaki épauler observer nazala na betelaka ba famille wana maboko ou bien oyo bakomisi mboka na biso na situation oyo yango ezali ba chinois bakomi patron na mboka na biso lobela yango yo mama wana ba libanais bakomi ba patron na mboka na biso lobela wana ba indien bakomi ba patron na mboka na biso lobela wana ba mama bazoko violer bango lobela wana ya yo nini na Bernard Pungi ya bino nini ba européen wana oyo bapesa ba nationalité ba Europe lateli biso ba combattant lateli biso ba résistant ya na nzoto na bino ya nini ya nini donc nayaki kopesa kaka attention Pilamosi Keba yo mama ya Allemagne wana nayi kopesa yo attention Pilamosi Keba biso tozobundela Congo biso tozobundela mabele ya Congo
tozo bundela 92% oyo ba lésé na Congo, tozo bundela 92% oyo ba voté que Jean-Marie Michel Mokoko, tozo bundela 92% ya ba opposant au bazana kati ya boloko, tozo bundela 92% il y a des mamans où violer de cette population qu'on est en train de violer, qui vit dans l'insécurité, qui vit sans électricité, qui vit sans l'eau potable, qui vit sans les soins médicaux, qui vit... Donc, tozo bunde la bango wana. Mais ko yé la biso na ba makam, na ba distraction na bino obo sali ba groupe na bino, hein? Équipe pour la tewana, bo sali obino bo sali na Europe wana, que boya ko attaquer, hein? Oyo azokobundela peuple wana, hein? Donc botika biso tobundela mboka na ndenge na biso, botika biso tosensibiliser peuple congolais na ndenge biso tozokosensibiliser bango, botika biso to motiver jeunesse congolaise, to motiver population congolaise, botika biso to informer peuple congolais. Botika biso tosala musala ya oyo ba peuple congolais 92% ya ba congolais bazozela biso tosala. Bozoyo kangai toza wana pona makambo na ya ba distraction na bino bozoba te. Donc bino bokanisi que lelo soki bo attaquer Bernard Pungi, ale Bernard Pungi alongoli na ba réseaux sociaux, alongoli ko pesa ba nouvelle na bato oyo ba 92% ezopesa ye confiance. Asololana bango pona bino bazoba mususu oyo boye, hein? Pona bino inière mususu ya mama oyo boye. Poisa abimila mpwasha avandi boye abimila mpwasa ngo ya yo moko ti, poisa ngo ya masoko na yo moko, masoko na yo moko moto ebimi na mpwasa. Bokoya koloba langa que non, la politique c'est pas les injures. Nga naza politicienne te, hein? Naza politicienne te. Donc si la politique c'est pas les injures, la politique aussi c'est pas les assassinats, c'est pas les massacres, c'est pas les intimidations, c'est pas les trafics d'influence. Donc soki bopekisi bango wana, boye siko kopekisa ngai. Mais boya koloba nanga te que maman Olga afingaka, ça c'est mon arme à moi. Wana ezali arme nanga nazoko utiliser contre ce gouvernement là, et tout monanga ezali nde ya arme wana, et pe na kofinga bino na ba insanité moko ya kosakana te, na kofinga bino na insanité moko ya kosakana te. Parce que oyo bo bazoko violer, bazoko l'acception ba masoko na kati ya media wana, bozoko pekisa bango te. Oyo azoko ya ministre ya communication Mungala ya Ndundu tika makata libanda, bozako solola na ye, bozo pekisa ye te, azoko démissionner te. Leur alekaka na télé image wana ezongela nga toujours, hein? Leur azoko lobana biso image wana ezoko télé, image ya salité wana. Ayaka ko rappeler que biso makambo ya salité. Donc maintenant sikoyo ngai alebo empêcher ngana loba ongana zana ngo ya koloba, parce que bolobi que politique ezali ba injure. Mais la politique c'est pas les injures, mais la politique c'est quoi? C'est les tueries, c'est les assassinats, c'est les massacres, c'est la domination, ou bien c'est ezali les idées. Donc, nga bokoki ko boya ko lobalanga te que maman Olga, non, améliore ton langage. Mon langage sera comme ça. Le jour que vous allez dire aux autres là-bas, bokende nani ko bandela na bango o ba komisinga boyi. Bokende ko loba na Tibota o ya komisi biso ba impoli. Bokende ko loba na mwana poro o ya komisi biso ba impoli. O ya komisi biso na ba langage à mabe. Tibota loba que tozala ba enfants égarés, parce que moi je me considère comme celle qu'elle a dit que les enfants égarés les indignés, parce que je suis une indignée. Donc moi je suis cet enfant égaré, puisque je suis égarée par leur manque d'éducation, et leur éducation balakisinga agressivité. Yango wana siko agressivité ngo nazo zongisela ngo bango. Parce que nga bana nanga na kolisi na ndenge na kolisi bango bako telema pona ba finanga te, parce que na zali maman modèle.
nazali mama ya modèle donc na respectaka bana na ngai na respectaka moto nyonso mais oyo azoko respecte nga te na ko respecte ye te et na ko utiliser langage nga na lingi bokendo loba na tibota na bino wana bokendo loba na tibota na bino oyo asilisa bagarde corps ya mobali na ye na bafroti frota na oyo basilisa ye bapoala masoko na la présidence bokendo loba na ye atika koboma bana Congo bokende koloba na ye aloba na mobali na ye ya poroporo oyo oyo bijou de famille etambolaka lisusu te mpo na prostate oyo boye bapoala se ekoma pembe boloba na ye ke atika oyo akoma kotia yombo ntina na bapoala masoko boloba na ye atika soki ya bango batiki nga mpe natiki soki bango batiki nga mpe natiki me oyo akotouche barésistant oyo bazokobundela Congo oyo akotouche Bernard Pungi oyo akotouche nani oyo boye frère Ayatonga oyo akotouche baindigne 242 oyo akotouche Donald l'homme du métro oyo akotouche basor na nga nyonso nazomona na kati ya baréseaux sociaux oyo mpe batelemi lokola ngai ngala kotelemela bino naza na langage ya koameliore te naza na langage oyo moto akoki koloba na ngai te il faut loba boye nakoloba oyo ezowuta awa nakobundisa bino ni ndenge wana donc mama Olga ayaki lelo nayaki lelo mpona naloba na zoba mwasi oyo Allemagne wana poupée Barbie ya bapeinture ya elongi wana nayaki mpona nasolola na yo keba na Bernard Pongi keba na baingénieur keba na la vraie résistance parce que soki nayebisa yo kaka soki obimi kaka oyi kolobela makambo ya oya kocritique oya ofinga barésistant na biso loba makambo ya poisa la prochaine fois quand je viendrai te m'adresser à toi okoregrete na vie na yo namona yo motakala te me nakodéshabille yo keba na barésistant parce que naza na méchant makasi makambo ya Congo ezokomisa nga méchant makambo ya Congo ezokomisa ngai naza na tonte mpo nazobundela mboka wana naza na tonte oyo ke namonaka bato bayaka kosakanaka na bo bazokobundela mboka ya solosolo oyo bazodepense bambongo na bango ebongo soki Bernard Pungi ademande kete mpona koede boyo bazokobundela mboka problème na yo eza wapi imbécile na yo ozoyoka problème na yo eza wapi donc bo bazoyiba bambongo kuna olobi na bango nini tu as quoi comme parole tu as quoi à leur dire ceux qui ont volé pillé le Congo là-bas eux ils sont en train de se balader avec l'argent du Congo ils sont en train de se défendre avec l'argent du Congo ils sont en train d'acheter les armes avec l'argent du Congo ils sont en train de payer les avocats avec l'argent du Congo et pourtant c'est quoi si on demande une quête pour aider ceux qui sont attaqués en justice. Ton problème, c'est quoi? Donc, on va dire n'importe que bato basalaka collecte de fonds. On va dire n'importe c'est pour ça qu'on vous dit vraiment, vous êtes là, vous avez salaka nombre à pas manakacha Europe, parce que vous avez apprendre te abimi na poisa zoba mwasi. Au moins, on a raté que la baquette, même la SIDAction, la baquette, les SIDAction, la baquette, français kuna, la mokolo, la SIDAction, au mokolo ya ba makambobu, au makambo nanyobu, et au binga bango banani, ba franc-maçon, zoba mwasi. Kende kuna monoko lokola libata azoko sumba ba nye na kati ba lopango ya Congo lokola libata azoko bimisa bana omonaka yo naza na posa kofinga yo te mais suka kaka wana parce que naningi nakende no mosika te mais soko olingi ko se faire ridiculiser yaka mpo nga naza na ntina te nakoma nga nazali na place ya bamama oyo bazoko violer quand on viole ces mamans là on les déshabille moi je suis déjà déshabillée nga naza déjà déshabillé donc eza na eloko te bokosala bokoloba na nga ke ekokomisa nga ke nalobi bosambwisi nga mpe moto akosambwisa nga aza te mpo boyebi nga mpe te donc
nayaki wana mpona koloba na mama wana osuka na nkombo ya Bernard Pungi, bosuka na nkombo ya barésistant, parce que soki bosimbi bango bosinga na kotelemela bino, na kotelemela bino lelo napesi comme nayebisi komona te se retrouver epai ozali, se retrouver epai ozali. Donc bamama la jeunesse congolaise oyo mama Olga Mobundeli na bino botala kaka tension eleki makasi, etumba eza makasi, toza wana mpona kobundela bino, boyoka bango wana bazokoya koloba na bino baframason banini. Donc yo oyo ayi koloba ke Bernard Pungi azali framason, botala ye na Bernard Pungi nani aza vraiment ta framason, nani aza na kati ya framasonerie. Soki omoni décoration ya ndako na ye, omoni décoration ya elongi na ye, omoni décoration oyo yaka kovandelaka na miko mpona kopesa mpona kosolola na kati ya média, nani aza na kati ya framason. Boti kokosa bato ko ozoloba pe mpe ovandi no mpe bongo mpe vraiment pepele, donc tranquille quoi, obimisi yango mpe ale se sentir à l'aise. Zala na soniko